Qu'est-ce qui s'est passé? Oza na idée ya ce qui s'est passé? Ah, nayebi te vieux, mais naye kozwa ba image mpe ngai tala, toza na mboka bopaya. Bandeko na biso babosana nini toye koluka awa. Toye koluka masoko te, bapara na biso baoluka matembela ata pondu. Ok, yoka nano, parce que baoyo bazolanda biso baza na posa bayeba. Bato babundaki awa, Bakongole entre bango na bango, moko akufi. Est ce que babundelaki nini? Okozala na idée? Bamisu balobi ke eza masanga, bamisu balobi motema mabe, bamisu balobi jalousie. Yo oyebi nini? Oza na idée ce qui s'est passé? Ebi Arsène très bien, eza master na ngai, ndeko Areda. Tala tala wana. Lokoso ngadi kapa kote oyo natanga nanu nkombo lokoso ya bandeko na biso. Toyaki koluka mbongo, toyaki koluka masoko te. Bon, nini elekaki oyo oyebi? Qu'est-ce qui s'est passé? Oza na idée? Na biyokayoka, nakoloba information ya mabe te, mpo na information ekomi neti ya nga mpe nayoki sango oyo babundeli masanga, baza na barando na bango, mais toye kobomana na mboka na biso. Banguna baokota Kongo. Bino Bakongole boza wapi? Oza makasi. 2001 naza na South Africa, nakimiki Kadogo, kende otanga na quartier Mapela, avenue de la Zizite numéro 17 na Masina. Ok. Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu lisusu na Mayangani na Politique TV. Tozali toujours na kati ya Maitland, bisika oyo wapi tozali kolela ndeko na biso moko ya badiaspora congolaise na kati ya Afrique du Sud, oyo bolandaki na baémission ya liboso, oyo babetaki epai bandeko na ye Congolais awa na kati ya mboka. Biso na biso toye na mboka oyo pa mpo na koluka vie, mais toye mpo na kobomana. Mais lokola naza toujours na terrain, pamba te enterrement na ye eza dimanche, mais awa ezali Maitland, esengeli tosolola na Bakongolais nyonso tu bameka kopesa biso ya bango site ya story, nini elekaki et puis nini esengeli tosala mpona kochanger bizaleli na biso. Na yango, na lombango nazokenda kobenga moko ya badiaspora congolaise na kati ya mboka oyo. Yaka na kati, yaka Fali. Mbote na yo. Mbote, mon grand frère. Yaka, yaka, pusana, pusana. Ah, mbote, mon grand frère. Zela, nazosimbela yo, kobanga te, nazosimbela yo. Ya. Tozali awa, tozali kolobela uniquement, tala na caméra mpo batala yo, ce qui s'est passé na kati ya mboka. Est ce que oyebi Arsène? Nayebi Arsène très bien, eza master na ngai, ndeko Areda. Tala tala wana. Lokoso ngadi kapa kote oyo natanga nanu nkombo lokoso ya bandeko na biso. Toyaki koluka mbongo, toyaki koluka masoko te. Bon, nini elekaki oyo oyebi? Qu'est-ce qui s'est passé? Oza na idée ya ce qui s'est passé? Ah, nayebi te vieux, mais naye kozwa ba image mpe ngai na banda olokota milangi. Tala, toza na mboka bopaya. Bandeko na biso babosana nini toye koluka awa. Toye koluka masoko te, bapara na biso baoluka matembela ata pondu. Ok, yoka nano, parce que baoyo bazolanda biso baza na posa bayeba. Bato babundaki awa, Bakongole entre bango na bango, moko akufi. Est ce que babundelaki nini? Okozala na idée? Bamisu balobi ke eza masanga, bamisu balobi motema mabe, bamisu balobi jalousie. Yo oyebi nini? Oza na idée ce qui s'est passé? Na biyokayoka, nakoloba information ya mabe te, mpo na information ekomi neti ya nga mpe nayoki sango oyo babundeli masanga, baza na barando na bango, mais toye kobomana na mboka na biso. Banguna baokota Kongo. Bino Bakongole boza wapi? Oza makasi. Zela, zela, zela. Sikoyo nalingi kotuna boye: yo, ça fait combien de temps oza na mboka oyo? Pusana, ça fait combien de temps oza na mboko? 2001 naza na South Africa, nakimi Kikadogo, kende otanga na quartier Mapela, avenue de la Zizite numéro 17 na Masina. Ok, batata, bamama, bandeko ya bolingo, na banzi bozali kocomprendre malamu. Tozali na ndeko na biso awa, amiprésenter, nkombo na ye Fwali. Mais Fwali ezali nkombo ya bato akomibenga Fwali, mais nkombo na yo ya mboka ezali nani? Na Congo outi na province nini? Nkombo na yo mboka nanu nani? Nkombo na ngai ya mboka naza Rafa, mais bato bapesi nga nkombo Fali. Na banda olata kitoko, oh, okokani neti na Fali, nde kuna nazwi nkombo wana. Nkombo na ye ezali mwana mboka Rafa, mais bapesi ye nkombo ya Fali parce que azalaki kolata kitoko. Ndenge awuti koyebisa bino, alobi aza na mboko depuis 2001. Depuis ozali awa, mboka ezali ndenge nini? Mboka oyo na mboka na biso Bakongo, yoka, yoka nano, Bakongolo baza na nzela, balingi baya na Afrique du Sud, ou bien oyo baza na mboka, balingi baya na Afrique du Sud, ozoconseiller bango nini? Baya ou bien baya te? Bameka kutu te, oyo eza pays criminal. Il faut okokana ya tosouffrir awa. Chez biso ya bien awa international, yoka. Tolia soso, mais kote na biso basalaka makambo ya boye te. Sikoyo nini ezali souhait na yo sur ma gouvernement? Kokosala nini mpona biso Bakongole oyo toza na kati ya mboka oyo, soit ambassade na biso? Parce que balobi motema mabe eza mingi kati na biso, tokomibomana mpona masanga. Mpona nini motema mabe ekoti na biso ya Bakongole, tokomobomana? Exemple nini tokopesa na bacommunauté misusu? Ok, yoka, Félix Wazekwa eza na nzembo kuna, motema mabe yango mabe ozosalema. Soki olandi Félix Wazekwa, vie na biso ya ayemba déjà yango, Congolais mpo na aluka mosala kaka bafierté, kolata bien, mais mbongo na poche eza te. Tala, tala bango nde ozolobela. Ya mbongo eza te. Congolais aye toye koluka wa mbongo, bamères na biso baa besoin na pondu, ata ndunda pamba, yo oye kovimbavimba awa. Bon, sikoyo mwana mboka, est ce que okozala mpe na mokolo enterrement ya ndeko na biso Arsène oyo kosalema dimanche? Ah, c'est mon petit. Oyebaki ye bien? Propre frère. Arsène Kabelinga Kechi. Oyo nga nalati na mosusu, natikaki yango, eza na ndako wana. Ok, tokozwa temps ebele te. Merci mpona ngonga na yo opesi biso. Tika na dénonce, nakuta na Bakongole mosusu mpo tosola na motu nyonso tu. Merci, zelanga wana na moke. Respect, mon vieux. Tous les Congolais. Okopesa mpe mbote na bayo oyebi ou bien bayeba mpe toza wapi awa. Toza na Maitland en tant que artiste. Tala, motema mabe ezosala biso, bitumba eyoleka na Congo, yo oye kobunda, okoboma ndeko na yo. Toza na motema te, il faut kolongola motema wana. Ata tochange président, mboka ekotikala kaka kokufa. Mais ezali mboka na biso, kopesa yango chance. Mboka ekokufa, soki mboka ekufi, sikoyo biso na bandeko tokokende wapi? Puisque toza na bolingo bomoko te, yaya, linga monika, amour du prochain. Ok, merci mingi, mwana mboka. Batata, bamama, bandeko ya bolingo, naza toujours awa na kati ya Maitland. Ndenge bomoni, toza na kati ya kolela ndeko na biso moko na biso Arsène Kabamba Kabuya, oyo ayaki na mboka oyo lokola biso nyonso tu koya koluka, mais malheureusement akutani na likama ya liwa. Et puis liwa na ye euti mingi toujours na maboko ya Bakongolais. Yango tozali kokende kokutana na Bakongolais nyonso, tosola na bango. Merci beaucoup mpe tokutani kala mingi te. Merci, Fali. Ah, respect yaya, mais respect réciproque. Toye mboka oyo koluka kotinda ata pondu na mboka. Bato bayebisi nga nkombo na nga Raphael, bato bayebisi nga okokani na Fali, mais respect artiste. Naza kuna na osokola batoilette, bandeko na biso bazoya kuna, bakuta eloko nyonso propre. Merci mingi. Bon, ngai na bino tomonani kaka kala mingi te. Merci mingi.